Bonjour, bonjour, peuple de Dieu, na pesi bino mbote, peuple de Sion. Ezanga bino se Rebecca na ye lisusu pona ko partager na bino message oyo et oui, pa ya papa na bino, le roi des rois, le seigneur des seigneurs, mokonzi de l'univers, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Nzamba alingi bana na ye mingi, pe alingi biso mingi makasi po tomona bolamu na ye na vie na biso, tomona bokonzi na ye, il est tellement bien. Sali biso grâce, biso bana basi lelo, tozwi message na part ya papa, donc eza kokumisa ye, donc kolala kolamuka eza habitude te, mokolo a lelo oyo, non afongoli fenêtre te, nga na yo nanu tomona yango te, eza na mingi bamoni yango, me bakokonsome yango te, bakosisa journée te, mais eza na bato nzambe akosala grâce ngolu, pe basisa journée, donc eza grâce. Ko lekisa mokolo malamu na présence à papa, pe ko silisa journée, eza ngolo. Alors mokolo yango na mutu pe tomoni yango te, eza mokolo kokumisa ye, to kumisa nzambe, bongo to passer na message oyo apesi biso. Yawe nzambe na pesi yo merci, po toza malamu ngai na Nikolo, kaza simple servante kaka oyo ozwi na salite osokoli opesi itina. Ndenge lobi yo moko na Isaïe 43, tozalaka nde na kilo na miso na yo, oyaka kolongola biso na bowumbu, mpona komonisa biso bolamu na yo papa. Napesi yo merci na ntongo alelo na mokolo alelo ya sika oyo opesi biso, lokumu nkemo masanjoli ezonga epai na yo nzambe malamu, nzamba motema malamu oyoki losambo bato nyonso bakoya epai na yo papa. Po te yo nde ovandisi biso na kimia, yo nde oza liziba na mai na bomoi, yo nde oza kimia. Seigneur, merci na kimia oyo opesi biso na ntongo lelo. Papa, merci pour na bolamu na yo talisi biso, na mbolingo na yo combien tu nous aimes Seigneur. Olingi biso mingi yango ekolakisa biso message oyo. Po te tokeba, po te tomona bokonzi na yo, oza na posa te tobunga, eza na posa te tozanga lola, oza na posa tomona yo. Nzambe na pamboli yo. Na tiki journal lelo na moko na yo, Seigneur, zo contrôle ya nyonso. Beba kolanda video, molimo mo santo, faire comprendre bango pensée na yo. Molimo sunga bango merci pour na la lumière oyo tchekati na biso nzambe. Merci pour na connaissance oyo memeli biso. Molimo mo santo, merci pour na bolamu na yo nyonso oyo. Salamu sala na yo souffle na ba yebi yo te bayeba yo. Pe na ba oyo papa nan ba comprendre te sala bango ba comprendre pour ba pikato kota lola. Bombanga na makela na yo molimo mo santo. Zala na ngai, pesanga mayele, Seigneur, sunga ngai message leka malamu, na loba o kake uti na par na yo, na kombo na Yesu Masia tolobi amen. Lokumu ezongi pa ya Yahweh nzambe ya Israël base. Boyebi deja base nde sala ngawa, na bongisa caméra base. Ah, peuple de Sion, Dieu est bon, Dieu est merveilleux. Et loko nini onga na ekopesa bino message eza nango mokuse. Excuse yo bikatikata butu nde makambo. Excuse. Fatigue se manifesta un moko po toza bato. Osalisa misalo la mkina moma moko boye mso 3h 4h po sala video do kati po yo mona pas fatigue. Sala makasi déjà. Zamba za bien. Zamba za bolingo, nini ose Rebecca, excuse, ay, caméra vanda bien ko, bandeko na baolanda message. Nini ose Rebecca alinga loba na bino, ezalaki révélation na zui na part ya papa. Yoshua Mashia lelo alobeli ngai, na butu ya lelo. Na linga na kamba prière na kokite na bi fatigue leki nga makasi pardon bolimbisa. Na moko wa bango azaki dérangé. Na bi pas de problème, balobi na pas de problème. Nzamba sunga mwana me yo peza la bien. Habite pourquoi na télémecte na permettre nzoka ezaki moment o nzamba zo benga nga po alobelanga. Na se longer. Na lali na kaboli ba message ne na kaboli pona bandeko na nga balimbisa pona prière ya
butu nalala boye nazomona nga na likolo mapata na se nayebi te so bokomprendre nzambe atinga lokola likolo me naotala mokili na neti mapata likolo lola naotala lokola boye mpo nazalaki na position boye naotala boye boye te me naotala boye nde na vai naotala boye ezalaki moko ya bana abengi nga mama ya kotala wana na révélation ntango nake kotala na bandi otala naoluka sikoyo namona parceke nga meme na mapata yango oyo na journée boye nazalaka te boye ke na telemi wana bamona moni te na bongo te to na telemi wana bamona nzambe afungoleli nga likolo te bongo te nayebi te so bozokomprendre nazalaka na telemi donc nazolokalize donc lola eza kofungwama kote nini moni donc molimo aomema ngai donc na direction oyo ke ya komonisa nga eloko nde ezalaka bongo eza teka mapata na telemi boye namoni mapata efungwami elinga te bongo te funa kende na direction omema nga na direction lola eza kofungwama porte eza kofungwama mpo amonisa nga quelque chose siko namoni mpe bongo na butu nalali nazotala nabandi kotala natali mapata mpe ntoko natala boye bandeko namoni ange tala mapapu na ye afukami na ye nayebi wana aza ange de l'éternel parce que nzambe asalanga grâce ya komona bango mbala mingi physique nde nabetela bino na témoignage mpe spirituel nde nalalaka bayelinga moko baye kozwa nga bake na nga to nalali namoni sikoyo ange ya nzambe afukami to namoni afukami sikoyo nazotala ye boye nga na bino naotala likolo boye to naotala ye boye namoni ange afukami siko to ange afukami naotala ngabi tala ange ya nzambe tala ange ya nzambe afukami na mapapu na ye na mapapu yango ezalaka minene omona yango mapapu yango mapapu yango lokwa mapapu ya mike te tala lipapu aza na mapapu mpenza monene afukami siko ntongo ye afukami namoni ko bafongole to deka nzambe akopoke na mbani omona afongoleli nga siko lola mpe na porte bien nakomotala nini likolo na kati esika nzambe azalaka nazotala yango sikoyo namona boye namoni mutu mpenza alati robe blanche masimbi kani nzete zela nalakisa bino ya esquisse namoni mutu mpenza molayi ya messi ya jésus onga namona siko alati robe blanche siko kuna na kati aongenga te nde namonaka ye liboso nayebi te so bocomprendre ndenge alaka soki abimeli nga azongenga te namoni kongenga wana te me namona elongi ne te me namoni mutu mpenza lati robe blanche asimbi sikoyo nzete boye asimbi kani boye aokende siko aotambola yenga na omona na lola na kati ya paradis ndenge ezalaka nayebi te soki eza paradis toke nde yalakisinga mapesinga kombo te ya place wana me nga namoni mapata efungwami nayebi te soki kuna nde paradis mpo biso oyo nakoti na paradis namoni nini te bongo te nga nalobaka oyo namoni donc mapata kuna na se donc naotala lola boye te me naotala le ciel boye bocomprendre naotala le ciel boye nzambe atiango lokwa na se na nga alakisanga makambo boye na se sikoyo to naotala efungwami ntongo efungwami nde namoni ange ntango namoni ange namoni ye moko alati robe sikoyo aotambola sikoyo ntongo aotambola nga naomona aodresse nga ni parole azotala nga te ke nga mpe namona ye me ya alingi kaka alakisa ngai donc namoni azotambola na nzete oyo ya boye ya pembe azotambola na kani na ye namona leki namona mosusu mutu mosusu alati su robe ya blanche atambola bonga mpe oyo bapaka lola te baloba na biso bapaka lola baveillard te oyo bango te oyo nakomomona bango nde basimbi banzete me bazoleka bazokende lokwa nga naza lokwa na nzela boye naotala bango boye bango sikoyo so bake boye
baye bakebwe nga na omona me koto ba okende nga na omona te me mutu ta oloba na nga mutu ta otala nga mutu ta otyanga ka me nga na omona kaka ntongo sikoyo esili place wana apres nzambe sikoyo abandi olobela nga me pa na ndenge nazali komona ye na kati nayebi te so bocomprendre pa na ndenge na nda omona nzambe na kati sikoyo abandi olobela ngai azoyebisa ngai lokola azopesa nga sikoyo message naloba na bino abiyebisa bana na ngai ya basi soki bazoyoka te na bameshe oyo bozotya na motu omoni ngai nayebisaka bino ngai nzambe alobaka na ngai liboso pekisa bana na ngai kotya baverni oyo na barouge levo nyabenda mbebo pekisa bana na ngai kotya barouge leve na kotya baverni na manchako botyaka oyo papa alinga manchaka propre ngai nakenda feti nde tozala biso nyonso bomoni bafoto na ngai noyo avant bomoni nde na nda otya mpe baverni bomoni nde na nda otya mpe baina tobenga yango ina baina ondomwa nde na nda oplake ngai na plaka manzaka ngai mona nda oplake ngo na ngola na mbongo nayebi makambo ebele ngai bichacha oyo koyeba yebo na sala makambo ebele koplake oyo na banda koplake na ngola natiaka manzaka ngai moko ngai na bakole balimba nini biloko wana nyonso zia na otya bino bafoto babiloko na bwaka bomonaki nazala na biloko ebele mpe nazalaka koteka bavalise ya bamakiyage na otyela bino na stati nayebisa bino abipekisa bana na nga kotya bameshe na mutu soki bazoyoka te na kotya bameshe na mutu bakokota lola te awa bakoya te moni awa siko awa ngo siko na ye azoloba na ngai toki ye alingaki amonisa ngai nde tolobaka paradis me apesi nga nkombo te nayebi te so boososola nga bien alingi amonisa ngai paradis soki nini au lieu de repos soki mpe nini ngai nayebi te me ngai namoni mapata efungwami nde nazomona kuna na kati osomona me nayebi te soki yango wana o paradis nayebi te bandeko na ngai au lieu de repos place wana ayebisi ngai te ngai lieu de repos ngai namona mosusu place oyo ngai nazobetela bino mosusu malobi bakoya awa te yebisa bango pekisa bango vraiment bameshe batika kotya bameshe soki bazoyoka te bakoya awa te batika biloko wana bandeko nayebisaki bino naosalela bino mission moko boye nde Saint-Esprit azomema nga mpona kopesa nga mayele mpona koenseigner moke mutu oyo alingi akota lola nayebisaki bino eza enseignement eza na babiloko biso tokotika na biloko biso tokokozwa me oyo nzambe alobi na bino sikoyo lelo na monoko ya se Rebeka botika bameshe botika baplante mama na banda oteka ngo nga na mutu nabeta mutu matolo te ke nabenga mutu nasenga mutu mbongo te botuna molimo mosanto oyebisa bino nga azalaki na koti na ndako nazwi koto natiaka mbongo nabomba mbongo na banki te yanga moko ya koteka bameshe nazwi 1000 euro na fongoli nabimi nakesa bakursi oyo nga nalingi nazongi na ndako lobi machacha nazwi 500 naliaka mbongo lokola nini na vitesse moko ozwa ide te me nayebi mpe koluka mbongo komatisa mbongo nayebi te so bocomprendre na mutu te nabenga mpe mutu boye nabete matolo bi ya nanga mobulu petino koto ata 20 ana ngo te lelisa singa te mpo nayebi koluka mbongo me mufaso oyo nande kolukela mbongo bandeko na ngai elingaki ezangisanga nde lola kotya bameshe na mutu moko ya bana na bino ayebisanga mama bato ntongo bayaka pa na yo bayaka bien me ntongo oyo otyaka bango biloko wana na mutu eskize ntongo oyo otyaka bango biloko wana na mutu bakomaka basirene estce bozo comprendre bocomprendre nayebi ke bobi we nde nga natekaka bameshe ya bameshe natekaka baplante natekaka bakabelo ya lolenge na lolenge biloko wana ya solo eza biloko ya basirene parceke nga Rebeka avant nabanda koplante nalalaka nazwi ndoto pembeni ya mai bazoyebisanga fo banda koplante donc bazotinda ngai
nga na bino yebi ko planter te ba bisinga fo sala yango na surtout we na koma ko planter zoka ngai na yebisaki bino suki na yekola yango eza na moko ya mama na nga aza mama leki na nga azaka kokanga suki banda otanga na ba IEC kuna ya banda ofuta ba classe na ye na bambongo ya suki me nga nazalaki mwana moke azo apprendre nga kokanga suki kosilisa basonge papa nande na bando kende classe yo nga na kotaka te na kimaka lelo ekotrape ngai na banda koketambola na bameshi na nga mona kotia meshi na monoko nzela na oyekola bameshi na nga nazokanga basuki yende mutalakisanga kokanga suki me koplante na yekola yango na ndoto moko bona lalaka na lota na ngola ndoto koplante na ye koplante na ngola suki na yebi yango na Kinshasa nayebi te so bo comprendre tongo nga na bandi koteka bameshi na ye kokota na bameshi ya Inde na betela bino na témoignage bayebisi ngai namoni foto na ngai na mai bakomisi yango tala munene nayebi te so bozo comprendre bazoloba na nga soyez les bienvenus na monde na biso. Est-ce que bozo comprendre bana na nzambe soyez les bienvenus na monde na biso surtout ka monde wa monde sa mai biloko ngana osalela ya sa mai mukolo nzambe afungola kanga miso ya biloko ngana sote tchaka bat na mutu bandeko na place na somba ba mesh nde na ba site mususu ezaka okeso muto kisomba na Chine ate msusu ozela biloko tindaki na Inde na ne comité to somba msusu mutu so aza pressé na cause ile msusu na site o biso to ebike ba chino msusu to eba maison na bango eza na biloko ya bien na place na pona nde to pona ka ba mesh na révélation nazo vota nde misuni na ebike boyebi nyama mona kacha mai nyama na za lokwa ba misape belebele bona za nango na eloko bana ba na chela ba ona sebo ba sokolela po ba koya te boyebi yango akabukwa mutune eza boye me njoto na eza ba misapi kende panda epanzana baliaka ngo pepa ba ekolo na biso place toza na mboka mindele baliaka ngo na sena ngo azaka lokwa ba bulu na ba makolo na ye masaka bo panzana ndeka na panzani boye me mutune awa na ebite so bo comprendre ya mawana sikoyo araze boye mama sikoyo na vota ba misuni ya bongo na zo vota ngala kendo so ba mesh menza bala ksa ba mesh te bilo na zo vota ngapi nzam meshi za Singapour mena misuni eza na rien à voir bandeko na ngai makamuzamba la kisanga eza na rien à voir mukolo mususu bandeko na ngai botika na ebisa bino eza na ser na nga moko ebili solo wana ya nano je te sali asomba ki mesh na saleli periki moko ayelinga modèle periki wana eza boye ya bonde to sala atara siko periki wana nde to sala katara siko yo na mesh ya Inde ba jena bango 8 wana eza déjà ba boule eza milai kaka mais eza ba awa to na sali periki yende titi ba awa mais ye aza posa periki na coiffe eza la marque ya chapeau mais eza la awa na salon ko atara mais eza la awa eza le papa la bandeko siko yo mesh unga na sala ki lié na saleli ya na ngai wana ya nano afuti nga mbongo déjà ayebi lisolo na obetela bino afuti nga deja mbongo na lie mbongo na nga siko na saleli periki na bengi ye po ya funga na coiffe ye na palola meshi de to palola na ba gilet na kata njoka meshi wana nyoka za na meshi wana na ebite bandeko bo sosola bien botuna molimo mosantu serpa za wana siko nga na comme na likanisi funa palola meshi wana na kata meshi siko to na okata nyoka est-ce que vous comprenez siko nzambe na bolingo na ye asalinga ke na bengi ya nanu mena ndoto nga na lali toza na programme lobi nga na coiffe ayebi lisolo na obetela bino ya nanu sala commentaire ata na TikTok po awa ba commentaire mona na te me bato balanda kape awa baza bato pe balanda na TikTok ya nanga sala commentaire pour ozo commission olandango salela bango commentaire ke yo nde mutu oyo ubwaka meshi wana sikoyo nga na lali na nga na ndoto
namona na ndoto na loti na bengi ya nanu ye na ndoto na ndako mpona sala meshe na ndako. Ntango ya nanu aye na ndako avandi na kiti na bango na tiela bango ya kokwafe atie liputa na latisi ye meshe wana na mutu na ndoto siko nazolinga na kwafe ye. Ntango nalingi na kwafe ye siko na bandi tata na koma place serpa azalaki mpo nga mpe nayebi nanga te eza na nyoka. Nzambe nde alinga revele nga bameshi mosusu eza baserpa banyoka. Natala boye bandeko nalingi nalekisa sizo boye serpa bimi tia. Excuse. Nde nalobaki vraiment excuse. Nakomaki wapi Saint-Esprit sunganga. Après nazi meshi nalingi nakata boye nyoka bimi. Merci papa. Nyoka bimi tia. Don nyoka bimi tala siko niveau abimi. Ngana itozoka. Don nyoka bimi yaya azotambola boye na ndako pa bimi na fenêtre. Tanga bimi na fenêtre na libanda fenêtre yaki polele. Abandi ko betanga masasi ta nyoka. Oaza na molimo mosato yokaka etuna ye. Abandi ko betanga masasi suko nga na kati ndako ya obundisanga mama ezaki terrible. Nayebi te po ani yoli ko katanga po anini na yebi pete. Ya nazokima kama masasi zonga te nazokima kama masasi zonga na butu wana nga ne bitumba na nyoka suko nyoka monike masasi zo betanga zonga te fo bongisaka na ngai. Ponga mutu na teka ba meshi na yebi pete bandeko. Kana ndoto wana nyoka kiti na ndako, koti na ndako, kiti nyoka, kiti na ndako. Azwi loboko, nyoka na beta na ndoto, nyoka. Suko azwi loboko, apesi ngai ndeti atiki bitumba. C'est le fait, alinga bongisa na ngai. Suko na ndoto boyoka ndoto. Na ndoto, nyoka penga loboko boye, ngape na pesi nyoka loboko na simbi peye na loboko. Bino boyebi nyoka anani boyebi nyoka ye moko serpent. Ozoma ye moko diable yoka mpe nyoka ye moko serpent. Ka nyoka ye wana serpent na français. Yo Rebecca yo oboma biso. Nyoka ye moko ngana ba nyoka ye moko c'est le diable à personne. Akiti. Tanga akiti asiminga na loboko. Ayebongisa nanga siminga na loboko. Na koyebisa bino pe pourquoi nyoka simba nga na loboko. Simbinga na loboko bitumbe sitoka nyoka simbinga kana loboko bandeko ndoto ekatani na sotu na pongabe nga ko tu somo tende na ngana kati na sizo pona ngai so asakana kinanga na rezengai somo kaka faso abimaki na moni serpent mais faso beti nga masasi abundisi nga na butu akiti susu na ndako na ngai de abimaki azongi apesi nga loboko nyoka na simbi serpent boye na loboko. Bandeko ndoto wana ezaki nga pena journée ma bébé baki. Lobi mama un jour mama Paola benga singa mama Rebecca lelo nzamba tali singa ba mesho yo te kaka wana. Mengai Rebecca na olobano elokote Paola na olobano elokote. Menzambe ye moko akolakisa yo. Mukula olakisho Rebecca biloko wana oyo tekaka okulela. Bozolanda mama Paola bisanga pongo kolela. Pona moni yo lelo ndongo zolela. Iko tonga balakisho makamba ba meshi. Mama ndoto wana zongi. Na iko wana nasko ava Saint-Esprit bisanga tika koteka ba meshi ava ibisanga. Parce que la bête libino par rapport que nzamba tingango na bité so na lobango na témoignage na yebité. Zamba tinga ngo par rapport na ibisa biloke ba meshi za mabe penza lobi na ngabo tika kotia ba meshi poso ku bozo kate bandeko ezaka ateto lata bakitambala mais nzamba pesi biso moko suki na biso ti poni biso to liko traiter suki na biso te oh suki na biso moko to ko traiter yango ngai molimo mo santu penza tuna ye ayebisa ngai wili ya ai kako ekolisaka suki. Pona nite to chaba wili ya ai suki na biso ekola. Pona nini to bongisa suki na biso naturel na otela bino photo na stati na ki na suki milai awa.
bomonango mais ezalaki défrisé na katango kovo na swa suki naturel lelo suki naturel ekominga awa. Est-ce que vous comprenez? Nana suki nanga naturel boka zate na nozaka fula eza pona pasi pe mais so nanga bima lelo na zo mpepe nanga suki nanga moko na bongisi yango bien na bendi yango na tiongo demela na kangi yango ata chinois na kangi yango noani oyo na kangi yango na suki na ngai mabe te pona nini toli kozwa propre suki na biso moko te ka suki ya bandoki ya mai wana na toana ba produit na biso bakabelo ya mai toana mai na yango ya ba boucle wana foza nango wana ba demela wana ba teinture chanza mablaxinga meshi moko pe boye mais imagine ndoto wana na lambuki nango te bungi nazo bisabino nini bobongisa ba meshi wana pe bochaka mbisika bien mais po ani ya biso moto ni ko bongisa te mavunduka funduka wana so chonka ba balabala ya lolenge onga mo rebeka na kanga ko na mikanga so ngamo so na mikati mo munene mona musumukie musunene etengami pona nini te biso moto zo suki na biso bako kango pe ba rabi ya mike na suki no moko propre eza lisumu te na ngwa lo biso kangi suki na yo moko osumu ko kota lola te so ya yo fe kubeza na forme ezala so la le final loko andika ekotaka peni te. Non. Suki na biso moko kozwa soin nango eza lisumu te pe ko benda ngo chinois na naturel eza péché te. Alingi te bibakisa to bandi ko défusion to baby sur forme. Non. Alingi te eza naturel. Nzamba alingi biso na naturel. Onga la jeune fille mana rebeka nga na bali te yo yamba moto zoyoka obali te mibali wana ba kolanda ba mibala sata ba kolanda ka no lenge ozali. Zala boys ko nzambe boko chindelo mobali ya ye mwana na ye moko lingo kandongo zali balingaka meshi to balingaka rouge à lèvres to balingaka crayon to balingaka nde biso bato nde na za boy elongeza mabefu na tele ka maquillage wanda linga ya linga maquillage to alala na mbeto alala na maquillage to alala na elongia boy bango bazang solola boko ka message o nzamba apesa kina na message on azo pesa poko talola bolanda ngo makambo inspiration cette soit changa na mutu somo ana na 20 bonga na mambimba yape na 35 bonga na ilo mabe bomola ba photo na chaka avante zomon menza mbali to chikala boy ya mabete bukangam na maquillage po ani po nani bukangam na ba mesh ata balinga eloko boy pete zomon boy pete bokomo ko boye longi nzamba pesi bino bozo mona mabe boye mabe fo chaka mesh wana so ikanga wana sko to chaka ya papa la wana ya las frontal ono chozo memona non c'est le moment bolongo lango alobi so bozanango bokota te na epana ye na lolo bokanisa bokota bo ba krecho sambela kitoko nzamba lobelanga nzamba lakisanga wi molimo mosanto azame pokota lola iza makamu susu balobo obéissance mieux que le sacrifice fokota lola kuna foza l'obéissant oyo karate po ninga nzamba lobelanga po na lobelinga moko te na bise bino ki alobai nanga pekisa ba nanga ba vernis pekisa ba nanga manjaka mais alobai nanga te pekisa ba nanga ba mesh alobaka nanga rebeka tika koteka ba mesh mais lelo alobi nanga yebisa bango ba tika cha ba mesh omoni awo soki bazala ba mesh ba kokota wate mboka kitoko ya ba mo ba otambaka bona bakani ka bo chiki tuna molimo musanto azana molimo musanto tuna osomona lelo alobi nanga bongo pe apesi nga makasi ya kotelema na katikati ya butu na sala mission ye muta apesi nga force na énergie misu galo kwa to na moi osomona poka na yebisa yo tika ba mesh eza na batu musu balobi mama Rebeka nga atiaka ba mesh te na ndako mais soki na bimi nde na tie bandeko tuna molimo mosanto yebisa bino nga azala so na telemi ata na de bisi option yelinga inspiration yelinga to njembo yelinga po banjembo yelanga na yemba te moko ezali base ya koyemba bandeko koyemba bo biso to yemba te moko na koyembela bino kozande scandale
po banzembo ya ngambo siko na oyemba na mungongo nini dega zomona sikoyo naza so inspiration ye nzembo ye mama na kati ya re de bis tala lo moto wana ha so nzembo ye eza nzembo ya sebeni ya rythme na bani na obina na bete bino lisomo boseka aketika bana na bino na ekole papa posa koyemba na izabi yemba na munona nge vanda kimia te na oyemba siko to na oyemba makasi nga na yebite na oyemba makasi siko moko bana bino ayebisa mama nzambe abitika makelele donc nga nakatisa na oyemba pena bien ya ayebisika na lola kuna yebisa mama bino atika makelele non naotia makelele nayebi te so na balabala soki epa na ye kuna ye kaka lobi na nga yebisa atika makelele yowanga mpe papa mpenza nde okataka kaka tia do makambo soki ozokanisa osala bien mais osala yango mabe nga naomona na oyemba bien nazoyembele na balabala be yebisa ye atika kotia makelele ozomona ozokomprendre elobi te nzambe alobela ngai nzambe akogangela te ngai nzambe agangela ngai ye ngai nzambe agangela ngai mwana ndoto so nasala eloko mabe okabenga nalali asaka longwa donc abisaka longwa pembeni na ngai oka nde na ekomprendre ke aotianga siko eloko wana mutu siko nalamuka boye na eloko wana mutu nabia eloko nasalaki nzambe asepeli te nasali repentance nabongisi na ye ozokomprendre mokolo mosusu mpe nalalaka mona azoyebisa ngai azolakisa nde nabetela bino naosambela olele alakisi nga tala lelo nde otie makelele donc osambeli te olobi eloko te me odérange baninga odérange nga nzambe odérange na bapeuple na bandeko na yo donc peuple siyo nde bosambelaka boye toza na esika oyo tozalaka place moko nayebi te biso melobeli yango ti na lopango ya nzambe ozomona tokokota na bakantike de nouveau donc tokuna na lopango ne wana na molimo tozalaka esika moko ye nde moyoki losambo toye epai na ye nayebi te so bocomprendre toye epai na ye nde nzambe wana azolakisanga siko na ndoto ke natie makelele ozocomprendre nga na kasi nasambeli ayokela nga mawa na pasoli motema aloba bilamba te motema me motema wana faso na pasolaki atie makelele yango na losambo faut apprendre yango est-ce que toi tu pries bien yango ozwaka ya noté est-ce que tu pries bien vraiment parce que nga namona makambo alakisanga so nasambeli bien alobi nazosepela na yo so nasambeli mabe ou bien so nasali kama mabe abengani nga ou bien agangeli nga ou bien asali nga reproche tala nga yango na baka nga komikitisa nde mboka na nga Rebeka na komikitisa ti liwa na nga na misalaka mwana te bisika osala mwana te nga na sefasaka meme esika okati na kosefase te mpo na nini nalinga nazala bien na Molimo Santu agangela nga osali mabe na bongisi asala nga bareproche mpo nakota lola mpo so natieka orgueil na koyoka esuta ogangela nga ta olobela nga te nga nzambe alobela nga agangela ngai mpe alakisaka mabe na nga na bato mpe mosusu omona mpe bayebisi nga tala eloko osalaki tala eloko osalaki nga mpe nabi nasalaki boye nzambe alimbisa nga mona motu suka bandi olelamaka na nzambe mpo na yo par rapport makambo olakisa nga papa mwana no yo olimbisa eyokela ye mawa ozomona mpe alimbisi nga soki oza orgueil oza motu makasi soki yo ozoyokela na Molimo Santu te soki okota lolo okeluka nini oza na oteti oyokaka te oza motu makasi olinga baya olobela yo ye mpe okanisa oya bongo makambo mosusu biso toyokaka na minoko bato baoloba na biso mpenza boye yokanisi esepelisaka biso mpo ani te nzambe alobela nga mo deja mpo ani te elobela likambo na nga me to mosu ayebisi mutu likambo mutu mpo abomba mpo na ye moko abeteli mutu ozomona me azwa koyebisa deja ayebisi mutu mosusu esali yo pasi me nga na ozwango pasi te mpo na nga nzambe deja asenga reproche agangeli nga alakisi mabe nango nasali na miso ya bato abimisi yango na polele eza te mpo na yoka soni eza te mpo na bangama eza mpo na se repentir ozomona nasali repentance sincere na nga na mileli natalisi mabe nasalaki natalisi place nakoyisami natalisi ye pourquoi merci c'est ça mpo na olingaka ngai yango otalisi likambo wana mpana mpo nga na koko ignore na mona mabe te me ye amemeli nga yango mpo nga nabika nakota lola bino bokanisi nde nzambe molimo alobelaka biso meme na barévélation meme na bandoto meme na motema meme na voix sikoyo bino bokanisi nyonso ka ayebisaka biso non eza na makambo mosusu ya yo nzambe alobeli oyo ta sepeli te ake koyebisa yango ser kingani
olingi otambwa bote yende otambusa makambo na ebongo yo olingi otambwa bote yo nani ayebisi oserki nga ndenge ayebisi nga lelo nayebisa bino botika otya bameshe parce que nzambe amoni ke natika otya bameshe molimo ayebisa nga tika oteka bameshe natika oteka bameshe mpo nga bayebisa ngai bana moko bana ayebisi ngai abi mama bato bayaka bien na ndako oyo mais soki yo tie bango biloko wana bakomba sirene ne comprendre merci saint esprit azongisinga ton pourquoi diable asimbenga na loboko mpona yebisa bino na oloba na bino molimo azongisinga wana parce que diable nde ye nde atindaki nga na bana koplante nde ye atindi bato na ye bakotisa nga na makambo ya bameshi bien na indi ozomona nde nga na nde osomba biloko mokona tuna bameshi wana tosombaka wapi babisi nga na temple nga bitemple nini osolanda nde natala boye temple wana façon namona ngo antuka nayebi nzambe nabi non place eza place mo mabe tosomba baninga biloko totya bango na mutu ozolanda mais lokola déjà diable azwaki esika akangi motema atali chose ko baintérêt na yo wana mukanda te wana musala te ressource oyo kipaka oyo mikipaka nde yango siko kotika yango okoteka ozwa wapi na okabelo otala nde oza na mbongo na yo moko bandeko ozolanda ta ndenge osakana na mbongo na yo moko ta ndenge ozwaka mbongo na yo moko ozosalela ngo ndenge olingi siko makanisi yana eyelinga malgré molimo afongolinga miso namonaka eza vraiment mabe mais nakoki kotika yango te ozomona mais molimo ayebisinga tika koteka bameshe siko diable asimbaki nga na loboko mpona minute wana okomprendre révélation baloba na nga soyez les bienvenus na monde na biso ya fo oyoka voi wana satakaka bato na ye obie ye moko mpo bato mosusu bakanisa sata ye wana nzoka sata te demo moko boye ozomona ndeti oyo batinda bamaseke oyo batiela bino wana mais oyo nga namona mpenza sata ye moko nzambe atakisanga sata yeyo namona ye moko mosusu na vision kana vandi boye nakangika misu kako naokanga misu boye namoni makambo aosala na bato na ye ozomona sata oyo batiela bino wana nayebi te so bato mosusu bakenda na monde wana achangeaka so akomi kanda koma na maseke bongo me oyo nga nayebi namona ye na bamaseke wana te oyo batiela bino na tv wana ozolanda sikoyo ye esimba nga mpo nga na travailleur na ye na minute oyo nga na alliance na ye ya koteka ya bameshi na renonce na bameshi te nabwaki biloko na ye te naza na biloko ne na nzoto nayebi te bocomprendre na biloko ne na molimo na biloko na ye na nzoto boye sikoyo nga ya okende ndeni yango wana tala ya kozonga na ndako na nga nyoka asimbinga balobi bato bayaka bie yo tiaka ye ntongo tie bango bameshi mama bato bakomi basirene donc bato babimaka basirene na ndako na nga mpe moko mwana nga loba mama moni periki mona ndo tia na olakisa bino na bomba ye na témoignage periki mona azalaki nango nde ye azoyebisa mama moni periki oyo na butu akomaka banioka na mutu mpe atambola na couloir awa so nanginaka esala pipi abangisaka nga osomona biloko biso totya na bandako bameshi nateka bameshi esala ngelo te esala elo te parce que oza deya bakangi yo miso omona te satana personne bovandi na ye nyoka eske bozo comprendre bana na nzambe sikoyo ntongo nini nakomi kotika bameshi nakomi obeta siko masolo na yebisa siko basere nango tosomba na bana ende nga funa tika kotika bameshi nzambe bandi olakisaka na bandi kosible kokabwana bameshi sikoyo nabi te excuse nabi te bameshi oyo bato bazongiselanga bambongo na nga bongo natika koteka mbala moko papa soki ya solo moto pekisinga koteka bameshi lakisa ngai nzambe so alobi no alobi na yo au comprendre osoba so l'action ni na vani à toi de choisir ou bien tu vas laisser ou bien tu vas continuer avec les mèches dans ta tête wana pona mobali na yo bolande mission to kota lolo ya somo pokota lola de na ye la bino mabe na nguya molimo mosantu skoyo. Est-ce que vous comprenez bana na nzambe ba meshe ya mabe bochika nde mukomusu na lali to na comme na makanisa kotika ba meshe de na eko lala na loti satan ye moko oyebisanga Rebeka yo kanisi yo ko débarrasser na nga facilement. Vous comprenez
yo kanisi ngana kochiko facilement donc na comme des membres à Satan. Yo na bi bato musu bo salela nyoka bozo salela Satan sale savoir yo ka soke na église wa mwa nzambe osalela nzambe mo so salela Satan. Abi yo kotika nga de nini o débarrasser na facilement jamais. Osomona asali nga boy. Osomona tala lelo oyoyo. Yango na bise bino mutu nyonso alongoli ba mesha komi boye. Longola ngo pe spirituellement. Vuota ba periki wa spirituellement molimo na zongoli spirituellement na koti na bain douche na yo. Merci Saint-Esprit. Na koti na bain douche na yo na sokoli na makila na yo na makila na yo longola nyonso ambindo na kati ya nzoto na nga o serpent kaki no o etacha ki robe na ngai ba marque ya serpent ba marque ya nyoka longola nga na makila na yo papa na boy folo baka bien na boy mukolo nga Rebeka na okufa. Mukolo wana ba ange Satan ba ya ba déclarer nga ba mona nga eloko moko ya bango na nzoto. Yo lobi ange nini oyo prince mokilo akuta eloko te na kati na yo. Ngape bakuta eloko na bango moko kati na ngati pode na zongiseli bango ya bango papa nazokende ko zongisa. Papa nazokende ko zongisa nyonso Satan simbisanga. Nyonso nga moko Rebeka na kendaki na ngambo ya Satan na kenda ko zwa ko vota na ye na ngwe pa na biso njoke za biloko to ko habiter na yango te papa. Nazokende ko renoncer na yango na balliance asalisinga sali savoir. Nazo renoncer na yango papa nazo zongisela ye pe ya ngai o ya joie qui pendant que tout ça qui change yanga nazo récupérer yango au nom de Jésus ba grâce na nga nyonso ya botolaki ba grâce na ngo ya etufaki ezala renouveler na vie nanga au nom puissant de ton nom Yoshua Mashiach Jésus de Nazareth nazo neutraliser Seigneur nyonso o ya mbindo o nyonso ya sirène nyonso ye ya Satan o ya ki ko faiblir vie de prière nanga yenda zuibo makasi na nzoto nanga po a dominer ngai po a manipuler nga naza ko renoncer na yango au nom puissant de ton nom Jésus de Nazareth makasi na bango naza ko faiblir yango au nom puissant de ton nom Jésus de Nazareth binange za la renouveler vie spirituelle nanga za la renouveler et za la ressusciter papa nenge yozaki ressusciter. Ozomon vinanga de prières à la ressuscité Saint-Esprit de Dieu wana webi ke yomoko kokatosko invoke ye ayako sunganga molimo mo santo sunganga yoza mo shungi na ngai yolobi vous connaîtra la vérité vous affranchira baba bongo to leki e ko franchir nga Seigneur lelo nga na yebi vérité Seigneur tika te bo solo nga na yebi lelo nga Rebeka e kangola nga franchir vie na ngai spirituel pe bo moto na ngai otala kan molimo kaka te otala ka pe na nzoto po lobi temple oyo ezali corps ezali nzoto ezali temple molimo mo santo donc molimo mo santo yo za esprit nga Rebeka na za esprit po biso na auto travailler sur cette terre to epate kombo na yo na mokili oyo pe ponga na salelo na servir yo na cette terre eza na pose ya nzoto oyo zobenga temple nzoto ndako yo tongaki oyo o Rebeka bitaka na kati oyo bitaka na kati papa yo lobi soki to détruire ngo yo ko détruire biso tika te ko lobi siko ezala ki détruire papa yo réparer parce que Bible zoloba tu es le réparateur des brèche réparer ngai restaurer vina ngai bisiko nga Rebeka na baby saki restaurer ba porte nga Rebeka na fongola ki kanga yango au nom puissant de ton nom Yoshua Amashia oza ko bondela ozoyoka bondela kozarteka na longo la mama Rebeka na tiaka biloko na isute bongo te ngana bibongo te prière faut landela ngo na losambo ozwila ngo délivrance ozwila ngo lobiko molimo mo sang ozolongola ba alliance ozokabwana na ba alliance mongo na satana ozokabo po muto azo nyoka zo ko simba na loboko ça veut dire tu as traité une alliance avec lui ça les savoir okoma membre na ye ça les savoir okoma mutu na ye ça les savoir yango talatina mukomsu na lali la butu na solo talilala lilala wana butu ba vers de terre ba biloko tambola na bambula wana bo bazwa ba pambu wana bimi bandeko na ngana ba malala na ngai ebele sikoyo ngana bi anzambe na obwaka ngoti na olongola poso po tolia pe lilala tolia kati tolia libanda te na olongola poso to na komika na makanisi na olongola poso na kolia lilala wana po eza yanga mama na mona batu ba telemela so ba anja nzambe ba kita me wana na mona ba ona mapapute na mona ba ona mapapute po ange pa ko ya kotalo boye ezaka ta ya na mapapu fu boye ba différence soki nzamba lingi atindolo ange na mapapu aya aye
soki pe ange aya boye ndenge muto azali ange abimelo boye akoya bongo. Ce n'est pas tous les anges que Dieu va t'envoyer dans ta vie afin zaka na mapapu bongo te. Namona ba ange bazana mapapu, namona ba ange nzambe sa mapapu. Na éviter so bo comprendre bo sosoli. Après ba telemi wana liboso ba bassin nga malala wana. Nga ce qu'on a bien ke zo mususu na zo ya place na ke na zuite na ya kozonga mama ba boaka nga batike nga ba bassin vide balongo ba malala na beba ke ba po ya ba nyama wana. Ba boaka yango so ba boaka ye so ba kenda cha wapi me ba ye batike nga ba bassin apamba. Ozomona na surtout bona ndoto. Isa lelo mususu tika te na sokola na makila na Yesu makia Yesu boy isokola ngote. On soto touche que ça sanctifié des choses qui est sanctifié des choses eza sanctifié te bongi te to simba ngo eza sata to tika. Yo ko mona ba pesa makila na Yesu yo do pona yo nika nyonso ekotela. Talanga na bunda na mesh zo kende zo zonga. Bo chika ba mama nzamba bi bo chika otika ba mesh bo chika ba o to teka ba mesh to ba chrétien eza musala na biso te to tika. Oh yango zo soin na biso Dieu va prendre soin de nous. Moi 10 fois 1 euro 5 euros oh nzamba ko tiana nzela na kaka yango wana o ayebike ekosunga yo. Mais bo tika kokanga ba mesh bo tika kotika ba mesh. To tika kotia baninga ba mesh ngane tinga na tika pe mamba basuki nyonso. Pona kanga ba torsade na kanga ba mesh barabe ba kitoko na kanga basuki na nga bien na ba midel na nga na créaka mais na koki osala ngo te parce que batu nyonso pe bande ko ya na ndako na nga bazaki pe batu mususu baza misa mabe ndeti batu babwaki na nga mpese soki ezwaka nga na nzoto bimangai menga na beba nzamba permettre kite bimanga na nzoto abirebeka na kango lio na maladi ya mpese babwaki la kio pese ya omoni tala ba nyamo na ndako ozomona batu mususu ba kaka wana satana patinda batu na banda dawo na comprendre na tika na kanga ba meshi isika na vandi na linga pete muto ayeba place naza na linga pete muto aya awa o kanga kata suka ba maboko na ocha periki na ngali kolo na sala ango lisute na banda ko sala ango na sala ango lisute na tika nyonso. Mais est-ce que nazo bikate naza kande naza mena grâce à nzambe nazo sanga pe le côté ya kolia. Bozo comprendre, botika kote kabameshi. Botika Dieu va prendre soin de vous. Mbongo oyo toza nango bandeko. Sata ko zwa mbongo ne nyonso bandeko. Ndenge sata zwi mbongo ne na maboko na ngai lokola baje. Na pia mbongo oyo sombelanga lupango o pa lie mbongo atindi na Chine basombele biloko aliene mbongo. Na tinda mbongo basomba lupango ezoke kendaka boy. Na pesa na sombi ba ordinateur biloko ya basaka ordinateur na laksaka binoti na témoignage na banda kope wana ba téléphone na ba ketch na ba nini na chindi na Kishasa na so ba veste ya blanc na tina Kishasa wana na oso akutu na mama Esther akawa po aidenga babilo musu na tinda ki ba kozonga basale ya ba clip ba bato basomba ba biloko mususu 20 25 pona bango balata modèle moko pona ba clip. Babiloko nyonso na tinda na Kishasa bandeko na futa mbongo ya bajete. Biloko wana ekenda muto azwi biloko akufi. Bosoyoka akufi. Biloko wana ateki na ntiko na zape na muntu te. Muto nga na yebaki eza mwasi na ye. Na kotanga TV na kombone na TV te eza na batu ebele na media bayebi kombo mama wana peza na batu o bayebi ke tozalaka ensemble bayebi kombo mama wana biloko wana na benga ye ayamba te na benga ye pona buko lupango apesa nga buko lupango ayambaka nga te alingaka te ata na benga na numéro mutu mususu na yebi te ayambaka te donc na yebi te pourquoi ayambaka nga te pendant que tozalaki bien bambongo na nga na defisa bango na sunga bango mais aboyi na ekoyamba nga na yebi te nasalaki malamu ezongelanga mabe boya koyamba buko lupango na zwa te bozoyoka. Après cela, nini, mbongo na tikala na ona maboko. Tant nazo bima nazo kiti pa na nga na tikala na ba faire moi ba 5000 wana na ba obenga na nga na obima na ndako. Biloko esenga ki na tinda pona bebima na ndako na tikala tranquille. Na bandambo to somba ba provision ebi ban 2020 to somba ba provision yanga ko ba provision mususu ba lobi o ko ela sidi to boaka. Na bisibino na mona nde makambo.
ozomona mpo Satan abe odébarrasser ne facilement te yo sikoyo okabwa na ye mbongo nende dondo mbongo wana esilinga mama sikoyo naza na crampe moko na balabala nde nazalaka na zemi wana bandeko ezalaka pasi mingi mpo na nga na bakilo nazalaki kotambola nango bacharge wana so nalakisa bino te na otala bien so nalakisa bino te na olakisa bino me nazoyebisa bino ezalaki pasi mpo na nga kotambola makolo na bana bamike balongoli yo boye bana jivizi bake bwako na kota bamarke la joli na kati kuna na leme kuna siko eza mosika na place nga naza na banzela transport na bana na bakoli wana ozwa mutuka boyoka 120 euro bokei batiki bino une semaine balongoli wana babwaki yo place mosusu ya lokola na Gosanville bazongisi osu boye eza te mpo babanda na nga ta boye baye na nga boye baye na nga boye bango pa mpo olemba otika nde na bande kokende banzela wana na koluwe mutuka mpona bana koluwe mutuka nalambaka te toliaka kaka emporte tosombaka kaka mbongo ekotaka te mbongo ebimaka kaka na etika mabo pamba nde mosungi ya bato azinga siko en charge. Est-ce que vous comprenez mbongo ya Satan nyonso esili oya biloko kokangama ekangami oyo bato kokufa na biloko bakufi na biloko oya bato bazongisa baniongo te baboya kozongisa baniongo na bajournaliste chrétien Satana babozongisa mbongo taza su mutu na biso te donc bajournaliste chrétien yo ozala no ya nzambe te donc yo melanga mbongo donc bato mosusu bamela mbongo asambelaka na tuni na biyaya soki pene obondelaka nzambe okosala nga leki no ndongo osala nga mama na toboli nde tonga te yoke eloba bongo nasambela nzamba solo ekomi ya makele bandana batikala na bambongo siko lelo oyo nakolandaka bango te mpona yokaka makelele koswana mutu mosusu mbongo na yo moko kesenga ye akomi koswaniso mbongo esali 3 ans mutu aoswaniso kaka 3 ans mama yo ozwaka mbongo tosalaka yo bafuta koteka pa mondele donc nayebi te biso bakongolais tochange nano tochange tozala mpe motema malamu so moninga defisio eloko na ye mbongo to eloko na ye bofuta niongo mponi bokomaka mbamba bokomaka problème boye bandeko na nga eza mabe makasi na miso ya nzambe kobeta baninga mabaku yo susi notikalaka na mbongo wana soki ozoloba oza chrétien ya chrétien te ata nzambe abi biso tokodefisa tokodefa te tokodefisa sikoyo tobanda kodefisa bino bokomela soki bangano bokobetisa biso mabaku non tokodefisa bino esu te bokeluka place na bino mosusu bokodefaka neti nga bomokonzi ya mapambanga na odefisa bato mosusu bambongo te mpo na lapi yo namoni mais eza bato mosusu mpe baza bien bazongiselanga bambongo na nga nde servante yano napesi yo mbote ye mpe na topesi ye nini azongisaka eza bato mosusu bazongisa mais ya bato mosusu nga journaliste ya chrétien avanda na baloo mbongo me ofutaka niongo te kaka lolendo bwa baorgueilleuse bana basi mosusu wana eloo te maorgueille mikitya lokwa se rebeka na mikitya biso wana molongo na resto du cœur ozomona nzambe apambola bino tosuka awa botika koteka bameshe botika koteka bameshe na kwanjia mponga akwanjaka na ngai otecha pose na kwanja hypocrite tokwanjaka tokwanja te poani mokuse na kwanja te emo mpe na bosana na ngai nasola na bino kwa baya na leki na ndako tosolola siko oza naza pembe na grand frère na ngai boso na kwandi mpa pembe na grand frère na ngai eza péché so na papa ya biso nde eza bapapa mpe balandanga siko papa abotinga mwana sikoyo toswa na salon na kwandi boye eza lisumu osere na ngai servante deja avandi otalanga na tv sikoyo mokosi esenga ndeti boye na kwandi boye eza péché fuka na tia pose apo nazongi boye boye yo bona se Rebeka bongo te se Rebeka za badeni na kwadi soki epesi yo lokumu te sepelisi yo te ozwi kembo te limbisa bonga nayebi kembo eza ya tata lokumu eza ya tata ozomona nzambe apambola bino nzambe azala na bino na bondela na miniti moke etikali na yo moto ozozwa desizio kotika bameshe lelo mpo na libela lande mission oyo po tokota lola na makambo ebele na olobela bino na kati ya bacouple na par rapport ya batelefone nde bobengi nga na oyo boyebisi nga bozwa bareponse na bino kuna oserebeka oyebisa bino na lisungi ya molimo mosantu molimo asalisanga bajete mpo nazwa délivrance donc mpo na bino mpo okenda bino dire mpo bino mpe bobika parce que nde bandoki baoloba temps eza te biso mpe temps eza lisusu te satana kuna azoyeba temps eza te temps eza ye mokie namoni batono vide
o batu makila fo kota wana yo sacrifice à Satan obéissance mieki le sacrifice to sanzambe banga nzambe zala cœur fidèle yako batela yo amen. Papa na pesi yo merci pour toza nzambe mozali sina nyonso lokumu ezali ya yo Seigneur. Na passé message opesi nga mpona libota na yo. Rebeka yebisa bana nanga batika kotia ba meshi, batika kotia ba vernis, batika kotia ba manzaka ba rouge à lèvres ba maquillage. Papa yondo lingo zongisa biso ndenge okelaki biso to uta na éternité to ozonga na éternité, mais yondo ososoli o comprendre que biso to mi bebisi déjà. Pokuna identique eza kuna esengeli to zongela biso to changer na mokili awa. Yongo zo zongisa biso na naturel na ndenge okela biso pona ni po to zonga ba bisika to uta na éternité papa. Natiki bandeko mama, bandeko basi, bandeko jeune fille o bako partager bako landa message o bako aimer bako kabola ngona baninga na bango nzambe pambola bango na pe ba o bako zwa décision papa ya ko kabwana ngo libela nde biso to tsui to chiki to zongeli ezo sympathie to monaka nzambe nana olinganga boyi papa na bite na zongela mobi esili ba oyoka ke silite to chiki libela Seigneur bana na yokolo bao bakozwa mokano kokabwana ngo pona libela bazongela esute nde biso tozongelaka nzamba lola sunga bango Seigneur pesa bango makasi molimo mosantu zala na bango simba bango papa consoler bango talisa bango vraiment ba avantage ya ton bato komi boy pe talisa bango papa mabe ton toza na babiloko ya monde oyo esa biloko na yo teza ya mungu na satana yango wana nde kozangisa biso lola nzambe olobi pa na yo kuna na bameshe tokokota te so totiaka bameshe tokufi totikala kolongola biloko te ezala physique ezala spirituel tozwi délivrance te tokokota te pa na yo sikoyo nzambe sunga biso sunga bandeko na nga mpe bayokaka te bayoki baloba te ke nga na ozela olobela nga yo lobi yanga bana bayokaka mongongo na ngai Seigneur sala bango bayoka voix na yo po abandonner bayeba cette fois-ci j'ai attendu la voix de mon père. Seigneur sunga bango salisa bango bakoka tala biso tokoki na koteka kotika kokoma boye kozanga msusu ozange msusu 20 € mais yo muto zaka kozanga te ozozwa mbongo tangu nyonso moma nyonso weekend nyonso ozokanga suki bana mike mikolo ozozwa mbongo mais okabola biso nango po vandisa biso boye ce n'est pas en vain nzamba lola sunga pe bango bato bazoteka bameshe comprendre que ata bazangi mais l'essentiel baza dans les bons yo yebisanga sikoyo ozozelanga na esika ya malamu bango pe bazelo na place ya malamu comprendre que eza na balie mosusu ekorate bato balèvement mpe eza na babiloko mosusu biso tonamiki na nzoto tokokorate lango lèvement mpe soki ntongo korate alèvement obandi kolele soki na yokaka soki na tikaka sikoyo ekotika yango mais c'est trop tard obandi kosouffrir okomoluka lola yo moko salisungi ya Saint-Esprit Seigneur simba bana na yo pendant que Saint-Esprit azana na mokili oyo azosala biso bareproche azopekisa biso azokebisa biso azogangela biso azozongisa biso na nzela c'est le moment to profiter l'occasion oyo Saint-Esprit azoaccorde biso nzamba lola fongola bana no motema papa motema bana na yo déjà komi équipé na makambo ya mabe mibali bazo menase bango bao bana mabala na bala yo na bala ba mwasa ba kitambala te na ndaku na ngai bana no bazo sibi ba menace molimo mosantu kota na action sikoyo sala biloko salaka ozanzam yondo akokobola ténèbres na lumière Seigneur c'est la séparation entre baoya yo na baoya yo te parce que tu m'as dit ezatana sala sko séparation entre baoya nga na baoya nga te lobaki na nga yango sko na mona yango papa ko sala séparation entre baoya yo na baoya yo te Seigneur eza na mabala musu bana no bazo ebate eza prison eza na ba mabala musu eza ba lié oyo ko raté bato nini oyo lola mobali abali mwasi mais azo ko ebisa mwasi papa ke soko tiki ba meshinga na to kabwani est-ce que ya balaki mesh to abalaki mwana na yo nzambe c'est le moment
fongola bana no misu ba comprendre bato bazana bango o bazo telemela maloba na yo papa yo lobi na bana na yo ya ko s'imposer yo zolo ba jagire qui s'imposera ba telemela kanzambe te banani o bazo telemela yo Seigneur banani o bazo ko sala bana no ba chantage baza be esprit nini o eza kacha bato wana pona ko nime na kacha ndako pona ko bebisa o eza boyokani ya yo olingo sana bana na yo molimo mo santo localiser esprit nyonso o eza na kacha mibali o baza méchant contre tes enfants papa eza bango te eza milimo ya nyoko eza kati na bango molimo ya serpa molimo ya bondoki eza kati na bango nde ezotelemela yo nzambe mwana no alinga tosa yalobi kotosa te c'est le diable qui s'impose, Seigneur, na volonté na yo. Diable nga kabeta na omondenge ki alakisa ya nzambe. Diable nga kabeta no gazo alakisa ke yende nzambe. Que cette terre, c'est moi qui dirige, c'est moi qui conduis. Mais abosani papa, mokilo esimba mina yo. Mokilo ezo mema mana yo. Eza yete mtamema mokilo yo. Azeke la marutika le kilam. Et toi, tu es le créateur, tu resteras le créateur, Seigneur. Na tiki bana na yo mitema o esi lembi mitema o ebandi ko fongola yo porte po yo kota ovando sala misala na yo molimo mo santo continue toujours ko ouvrir porte na motema bana na yo pe sokola bango ndongo sokola ngai pe tola bango na makila na yo papa kotisa bango na douche na yo pe laver bango na makila na yo nzambe longola bango papa na kati na molili papa longola banano na molili sala banano bolamu simba mitema na bango Seigneur parce que c'est autant Seigneur molimo mon santo ebisingo ezatango na nga Joël de 28 alors molimo oyo na yo kosopa na bano bazo obéir na yo ba o baza na désobéissance yo kosopa molimo kati na bango te na bao bazo tikala identique na façon oyo lingi to zande sopa molimo na yo nde bakotosa ba comprendre o Seigneur sala bango ba sosola penser na yo pe bolamu no pe bolingo no na ba vie na bango na commission na tiki nyonso na maboko no na ona sambeli na ona sambeli te osali nzambe molimo simba mitema bana na yo pe simba mitema ya bato bazo vanda na bana bandako mabala ozali nzambe kimia no ezala kati na bango parce que soki bato bazo yokana te bakotambola nzela moko te yondo yaki kokabola Lot akina na ngambo na ye Abraham akina na ngambo na ye mais bazalaki famille Seigneur pona ba séparation kota na ba couple te ndenge biso to sibi ba conséquences kaka pona ka bato bazolinga koyoka yo voix na yo te mongongo na yo te alors toi oyaka na ko décider alors décision na yo ezopesa biso passe na bato bazotala biso pe na ba mabota mususu mais parce que olobi na kosa différence entre ba oyanga na ba oyanga te na ko séparer entre ténèbres na lumière. Donc biso tozaki na kati ya molili tozoyeba te yondo yo bimisa biso na puissance ya Satan o mema biso na puissance na yo. Alors nzambe bandeko na biso fu ba comprendre que eza ta molimo mo santo eza suta bandoki te tanga ba marabout te tango yeta za chef avi na yeme molimo e pona bikisa ye po akotalola. Ozali nzambe na tiki nyonso na maboko na yo bomba bango na makila na yo molimo na yo asunga bango toujours azala na bango toujours apesa bango makasi bakoka nde biso tokoki na kombo na Yesu Masiya tobondeli bongo tolobi amen. Le kumu na nzamba Israël apambola bino le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, il est le même hier aujourd'hui éternellement. Jésus de Nazareth est le Dieu na lobaka na bino ba bimisa bino nzambe te na motema pe na munoko botatola il est Seigneur azui kombo koleka ba kombo nyonso epesameli ye atombwama likolo bana na bato donc tokotombola kombo na nzambe esika kombo ya nzambe etangamaka kombo mosusu etangamaka te bana na nzambe notre Dieu il est incomparable aza incomparable. Le Dieu d'Abraham, le Dieu de Genèse 1, jusqu'à l'Apocalypse, il n'y en a pas d'autre Dieu. Il n'y a que lui. Au sommet, kumisa nzambe na yo, netola nzambe na yo, zala na confiance na ye, et ako agir na vie na yo, bye.